Bozwi libaku ya kolanda nga oyo bino Christelle Rose Lupungu Mamu. Nazalaka na esengo mingi ya kokota na bandako na bino mpona koinformer bino makambo ezoleka awa na Kinshasa mpe partout dans le monde. Yango napesa bino toujours merci na confiance, na attention bozocontinuer kopesa biso CL News TV. Mopepe esika kaka nde nayebisaki bino, bozalaka wana toujours ebele, bos'abonner massivement, parce que toza wana toujours mpona koinformer bino, mpona olakisa bino makambo ezoleka awa na Kinshasa mpe partout dans le monde, globe terrestre mobimba. Kaka nde tolobaka, merci na baappel na bino, merci na baremarque na bino, na baconseil na bino, merci mpe na bamafinga, parce que kofinga na nde esalaka mpe biso bien, emotivaka biso mpe mosala mpe ekendeka liboso. Baremarque mpe esalaka bien, baencouragement mpe esalaka bien, mais mingimingi biso tolingaka koencourager biso. So boencourager biso, bopesa biso susu force ya kosala su mosala yango kitoko, mpo kaka bino bosepela. Ka nde nayebisaka bino, lelo nayembeli bino moko ya baconcert na biso na nkombo ya Yvette Kalombo. Yvette Kalombo, moko ya bapanzisa yango ya chaîne A na Kinshasa mpe na net. Azalaka neti te heure moko omoni amonani, heure moko abungi na ye, toyebi te soki eloko nini esalaka Yvette alimwaka. Heure moko mosala na ye, mbala liboso ngai nayambela bino ye, mbala liboso aleka na chaîne na biso. Eza vraiment plaisir mpona ngai mpe mpona bino bafani ya CL News TV. Bosengaki ngai ye yambela biso Yvette Kalombo par rapport ya makambo bino mo boyokaki ecirculaki na internet. Baoyo balingaka Yvette bazalaki mpe na baregret ya komona, ya koyoka bavoice wana, soki mpe ezalaki ya solo, soki mpe ezalaki ya lokuta. Yvette ye moko akoexpliquer biso awa. Merci na bino nyonso, merci à Papi Nzola Meso, propriété privée, merci à Christelle Biangani Bianchou depuis et Canada, ma copine, merci à Gina Mujinga, ma popi, ma copine depuis Paris, Chimène Kiala, Judith Ngoyimosa Pembe, Carmel Kitambala, Yaya de moi ya Kati, Carmel Kitambala, Karma Omo, Mama Weston, mwana lemba ya solo na kati ya Paris. Merci na yo, tosalaka nde toyokanaki. Napesa déjà invité na nga mbote, Yvette Kalombo. Nabenge mpe mamu mpo aza mamu lokwanga. Bonsoir Yvette. Bonsoir Christelle Mamu. Boni? Oui, ça va. Ça va? Très bien. Très très bien. Yvette Kalombo, boni santé, boni makambo nyonso, année 2018 mpona ebandi ndenge? Ouais, ça va. Année 2018, ça s'annonce déjà bien. Anniversaire na nga ezalaki avant-hier. Donc ça va, il est quand même bien. Et puis, pour na nga, année yango jusque-là, ça va encore. Na mois de mars, na profite déjà kopesa bonne fête na bamama nyonso ya globe terrestre, parce que journée de la femme, mois de la femme eza mondial, eza mondial mpona bamama nyonso ya monde mobimba. Na présente bino déjà ba bonne fête. Mois de mars eza mwa na biso bamama. Babi kolataka liputa te mpona eza journée, ezalaka journée ya liputa te, ezalaka journée ya réflexion, ezalaka journée ya kokanisa lobi na biso bamama ekozala ndeni. Eza te ke tokende nango kaka na bandenge moko, olataka liputa o soirée, tolata liputa tosepela. Non, ezalaka journée moko il faut to réfléchir mpona lobi na biso ndeni ekozala. Alors Yvette Kalombo, mbala liboso nga na yamba o, malgré bato bayebi Yvette, bamonaka ye déjà, mais kosalela biso mwa bilan na année 2017 elekai ndeni? Oui, bilan na ngai ya 2017, souvenir na makitoko makasi oyo naza nango na vie, kokota na Bistar Télévision epa madame na ngai oyo napesi mbote, Beni Samba Cable Mare, la star en Jésus Christ, mama ya motema monene. Nano esalamela ngai te ke na tourne te pendant un mois mais baassiste yo. Nano te, na site ata moko te nasala baassista nga. Mais Bistar, je sais pas, hein. On dit jamais jamais dans la vie, mais naza nano na Bistar parce que nazwa baproblème. Mama wana assista nga mbala liboso, naloba ngo na TV, hein. Mbala liboso nazwa baproblème, mama wana assista nga de près, de près. Or na basite nyonso nasala, ata oza na problème ya ndeni, émission na bango etali bango te. Émission na bango, il faut tindela bango émission na bango ekota. Donc yo faut sala mosala na bango, il faut bango nde bafutelo. Maintenant nasala ata na site moko te ke bacomprendre mpe ke nde oza na baproblème, osala te, mais bazo assiste yo, batindeli peut-être assistance financière mo boye okuta eleki peut-être mbongo bafutaka yo. Donc te, moi mwasi wana, c'est pas pour la flatter. Mais merci, merci Beni Samba Cable Mère. Aza vraiment mwasi moko ya motema monene, nano namona te. Donc souvenir na nga malamu na 2017 mobimba, koyeba Beni Samba Cable Mère. Na kopesa nao merci na Francis Iba, na kopesa mpe merci na Karine Mokonzi oyo apesaka Beni Samba numero na nga po asola na ngai, acontacte nga, parce que nalinga nakota na ngai chaîne mosusu. Karine moto ainsistaki ke non, nakota epa sœur na ye, asolaka bien. To anga kuna bando oloba, ah, basi basolaka kilo, mwa mwasi ekwa mambo ebele, mwa mwasi ekwa bazuwa, mwa mwasi. Mais sinon naza vraiment confondu na makambo nyonso oyo nazalaki na vraiment na motu, eza oyo nakutani nango te na Bistar. Donc meilleur souvenir na nga 2017 eza kokutana na Beni Samba Cable Mère, à qui je dis bonsoir et des gros bisous à toi. Voilà, bonjour à Beni Samba. Alors, souvenir côté ouais, ezali côté positif, côté négatif? Côté négatif eza que bon, eza un peu privé, eza nango mambo ya nini te, ya ba internet te, eza nango mambo na nga moko privé. Donc nakutani na baproblème nde nauti olobaki, non, j'avais de problèmes et Beni Samba m'a soutenu, yango nde kozala négatif. Alors Yvette Kalombo. Préfère le garder privé. Ouais. Privé esalaka bien. Biso nyonso fo tozala bavie privé na biso, olie koya koexposant nazalaki na boye, omoni ngai na bana omona te mpona boye, esalaka mpe kitoko te. Voilà, tokoti mpe mois de mars, toza déjà le 6 mars, mois de la femme. En tant que femme, baprojet na yo eza nini mpona année 2018? Waouh, j'ai beaucoup de projets oyo ndeko na nga mpo aloba na ngai fete na mposa kokabela mbongo, me makoki nde ezozala ngai. Donc j'ai plusieurs projets, j'ai vraiment de projets. Minos Kalobo, napesi ye mbote, ndeko na ngai, nazanga maloba te. Baprojet na ngai eza vraiment ebele, me makoki ezozanga ngai. Idée ya baprojet no, parce que bato balanda biso, bato ya mitema malamu mpe bazalaka la biso. Ivete azali na mposa, par exemple, asala mwa ONG mo boye ya bandolesa ata mwa baorphelin. Comment retomber juste, comment retomber juste? Baidée ke ezala baprojet mingi, baprojet mingi ekendaka bongo. Yvette, c'est une orpheline de mère de un. Yvette, c'est une orpheline de mère de deux. Yvette, c'est une mère. Yvette, elle a donné sens à un garçon. Yvette aza orpheline, ayebi mpasi ya orpheline, ya baorphelin. Yvette aza maman, ayebi mpasi ya bomama. So Yvette ake neti na orphelinat, amoni bana oyo bazangi mama, akanisi sikoyo mama oyo apesaki mwana oyo vie, azalaki peut-être na mposa kotikala na ye. Donc nazwi mpasi mibale: nazwi mpasi oyo nazalaki nango na ndenge naza orpheline na ye, nazwi su mpasi oyo ya bomama ya 9 mois esangisi, esalaka ngai nayebi te. Beni Samba azala na organisation moko organisaka tout le 6 mois, tokendaka kotala baorphelin et tout. Club bomba ya Bistar Télévision, tokendaka kotala baorphelin. Nayebisi yo, nakokaka te, nayaka na nde tokokende, nazolela, na nde tokokende, nazolelaka. Donc nakokaka yango te. Donc ezalaka souhait na nga vraiment ya depuis kala. Naza so yango, moleka na nzela boye, namoni mwana makolo ngulu, mwana asombeleli papa, nazala nango te nde koleka, mais so naza nango, naoleka te. Siko na eloko moko elekela nga na vie te, o mwasi wana anyokolaka bana mbanda. Donc je m'imagine pas, c'est pas pour me vanter, mais je m'imagine pas que nanyokola mwana oyo aza ya ngai te, aza mwana, aza innocent, aza mutu, aza mpe na posa affection, aza. Donc je sais pas, je sais pas, en tout cas je sais pas, j'ai nayebi te na ngai alobeli oyo moko, mais je me retiens na retenir yango. Vraiment ngai ezala pas vraiment bien mpona bamisusu, mais sinon nayebi mpasi ya mwana, nayebi mpasi ya kozala orpheline. Nakoki kolinga te mwana na nga lelo ou soit asouffrir ou soit koniokola mwana moninga ou soit je vois pas une mère appelée une mère, mere, aniokola mwana oyo peut-être aza ya ye te, oyo aza ya ye. Mwana aza biologique, aza biologique te, azaka mwana mama. Ah, mama, moto nyonso aza kaka mama na yo. C'est pas pour rien Bible elobi même mobali ya papa na mobali ya mama na yo aza papa na yo, mwasi ya papa na yo aza kaka mama na yo. Donc même Bible azo reconnaître que mama nyonso aza mama, papa nyonso aza papa, mwana nyonso aza mwana. Donc rancune oza nango na x koya kopesa yango mwana te, parce que aza innocente. Donc, projet ya avenir, Yvette Kalumba alingaka soki azwi kaka bamoko, ozosangisa kaka bana, ozwi mwa esika. Ozwa, vaut mieux nafutela ata quelque part, mais lupango moko na osomba ya liboso ezala ya baorphelin. À part wana? À part wana, nazalaka na projet neti wana, eza nango baprojet na nga moko peut-être d'affaire. À part baprojet d'affaire na nga, nazalaka na eloko moko, nazalaka na souci moko ya bajeune fille, bajeune fille ya Congo. Nasala mo eloko moko boye oyo ebanda ko, ouais, ebanda ko, comment, le mot m'échappe, bazala, ah là, le mot m'échappe, occupé, voilà, na faire occuper bafille, tu vois. Ezalaka mpona bana basi, ezalaka mpona bana basi. En plus, ezalaka mpona bana basi ya mikolo te, ezalaka kaka de 12 ans à 20 ans, c'est tout. Nasala eloko moko boye, soki Nzambe apesi makoki, lokwa bacentre donc ya baalphabétisation, bacentre ya bacouture, bacentre ya baesthétique, bacentre moko bongo et faire occuper bafille, tu vois. Congo epeli tellement moto que bana basi bazobeba noki, mais omonaka mwana oyo abebi na volonté na ye te, abebi na nzala. Mpo na Kinshasa tozozanga bana ya moko nzala. Mwana oyo aza nde na mposa kotanga, mais nzala eleki. Bon, classe ya kotanga eza te. Yaya moko boye kaka po apesaki 2000 francs, melati yaya nazosakana na bana na biso. Donc eloko moko boye faire occuper bango ke azanga mwa 10 francs na ye te. Bon, mpasi ekosila te, mpo naza motu nakosisa mpasi te, mais sinon mwa 10 francs moko boye koaider que bana wana bas'occuper, ata aza orpheline, ata aza na ba famille ya classe moyenne, ata aza na famille ya pauvre, bafamille mo pauvre, mais ameka quand même ko se défendre, as'occuper na quelque chose ekoaider plus tard. Voilà, wana baprojet ya Yvette Kalumbu. Na bandeko nyonso bazolanda biso, so bosoutenir mpe projet wana, esalaka bien. Balobaka kaka ka ndenge ezalaka. Alors, Yvette Kalumbu, tokomataka mbala moko likambo oyo toyeli, eza vraiment vraiment capital te, mais tellement que eza motu ya média, il faut ka totuna yo par rapport ya ba voice oyo copine. Avant tokoma makambo ya voice wana, tokoyeba nano vraiment relation na yo na Karine Mokonzi ezala? Karine, c'est ma copine d'enfance. C'est vraiment ma copine d'enfance. Copine moko toviva le haut et le bas. Copine moko tovanda, tolia, tomela, tolala esika moko, tolamuka, tovivra bampiaka, kozwa badéception, ouais, na lingwala badéception, leleli, il m'a fait ça, il m'a fait ça, tu vois, non, c'est fini, ça va aller. Donc c'est vraiment une copine, c'est vraiment une copine, mais je sais pas dire de plus. Donc c'est vraiment une copine d'enfance à qui oh, ma famille pesa vraiment familier. Donc ma famille est vraiment trop proche. Famille ya Karine, la famille na biso toza vraiment proche. Je connais bien sa famille et elle connaît bien ma famille. Donc na tata mwasi moko boye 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 ya bakarine ayebi nga. Donc na mama leki moko boye boye ya biso ayebi Karine. Donc pour dire, c'est vraiment ma copine, c'est vraiment ma copine. Donc aza vraiment. Non, pourquoi dire ça? Pourquoi affirmer? Nakoloba te ke nayebi Karine Mokonzi koleka bato nyonso to. Parce que ovanda na Karine depuis bomwana, bato mosusu bayebi Karine na kimokolo, na mosu okoyeba Karine plus ke bango. Mobali no ayebi yo na kimokolo, non, mais akozala ayebi yo peut-être koleka baya nao. C'est pas dit que motu so ayebi yo na kimokolo, c'est que akoyeba te. Motu mosusu mpe akozala ayebi yo na kimokolo, mochanger tellement ke ayebi yo bien par rapport à bomwana. Mwana bomwana twana masolo ebele te, mais na kimokolo masolo ntango tokola ezobakisama. Ntango tobakisa bajour, yebisa ngai, hier tozalaki na lisolo oyo te, mais lelo tozwi lisolo oyo. Donc pour dire que après le jour, masolo ezobakisama, makambo ezobakisama. Donc akozala copine na nga bomwana, mais deux fois esalaka mpe baya mo mwa tokutani yango mpe tokutani te. Chacun fait baunion na ye. Ye azosala mosala na ye, nga mpe nazosala mosala na nga, azos'occuper na makambo nini, azos'occuper na makambo na nga. C'est pas dit que tokutanaka te, tosololaka te to tobenganaka te. Non, tozobengana, mais esalaka ekokola, esalaki mutu na mutu aza na ba peut-être baoccupation na ye, mais elobi te ke oyebi ye bien, parce que eza moto mosusu, ntango yo ozooccuper wana, ye aza na occupe te. Aovanda kaka pembeni ya Ivete to aovanda kaka pembeni ya Karine, azomona oyo Karine azochanger du jour au jour. Akozala lobi azalaki na moto mosusu, mais lelo aza na moto mosusu. Akoki mpe kochanger du jour au jour, toyebi te. Moto peut-être azokóma na ye du jour au lendemain, nini yango ayobakisele. Parce que ngai, ntango nayeba Karine, peut-être na mobali te. Ngai, ntango nayeba Karine, Karine azalaki na mineur, tozalaka na ba mike, toaka ba 12 ans, 13 ans. Après, ça arrive, c'est que ça est. Mais kolobaki nayebi Karine koleka bato nyonso, ça c'est faux, parce que Karine aza na bandeko na ye, aza na mama na ye, aza na baleki na ye, aza na bandeko na ye mpe aza na bato mpe bakourtoyake tous les jours. Karine azalaka na tel, akóma na héritier. Donc Karine azochanger du jour au jour. Ntango azalaka na Fabrigas, nayebi te. Fabrigas bando oyebisi tous les jours, peut-être Fabrigas akotisaka eloko omona motu ya wenge, tout ça, tout ça. Ntango akomi mpe na Wata, nayebi wasola na Wata tous les jours te. C'est pas tous les jours ke navandaka na ye na Wata. Donc peut-être Wata mpe akotisi ye bamoral mosusu, akembisi ye baesprit na ndenge na ye. Donc tokoli, moto asala baunion na ye, mais c'est pas dit que kolobaki nayebi Karine trop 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 koleka bato nyonso tout, non, ça c'est faux. Mais dire que je connais Karine bien, que j'ai grandi avec Karine, nayebi bomwana Karine, ça c'est vrai. Nayebi bomwana Karine, nayebi que Karine, elle était toujours comme ça, nayebi que Karine, elle parle comme ça, elle est toujours comique, nayebi que Karine, esika aza, bokoseka, nayebi ke Karine, soko asali likambo, akomaka mu, nayebi ke Karine atiaka monoko pamba, soki likambo ye akokaka te. Donc nayebi Karine ya bandenge nyonso tu, mais ke nayebi ye koleka bato nyonso, non, ça c'est fort. Biso ela mosusu, mosusu bayebi te ke toyebi Karine aloba, me na nsima azalaka mu. Eloko wana nayebisaka bato batianga tembe. Nayebisi bango, so nayebisi bino ke Karine naamela ata cigarette te, naamela masanga te, bondimanga? Babinanga te, okosi, abombelako. Na babi akobombelanga de 12 ans jusqu'à aujourd'hui, baya bombelako na bi olala. So nayebisi bino ke Karine abangaka makambo. Esi bango na bi, est ce que so nayebisi bino ke Karine abangaka makambo makasi, bokondimanga? Oh non, jamais. Abangaka makambo te. Bi abangaka makambo mabe, akokaka problème te. Aza moto akoloba, aza moto akoaffronter, mais problème en soi, akoka problème te. Abangaka makasi, abangaka makambo makasi. Surtout alingaka te vraiment baproblème ekomele makasi. Pourquoi? Parce que elle aime tellement sa maman, alingaka te mama ya bango azwa souci ya makambo na ye. Donc mbala ebele arrivelanga ke Karine abanga makambo mbala ebele. Soki nayebisi bato ke na nga na Karine, nga nabanga makambo te, moto akondimanga te. Baloba te, yo nde tomonaka kimia boye, yo nde tomona. Bato bamonaka kimia, bamonaka mu, bamonaka on dirait que non, nga vraiment nabanga makambo makasi, mais sinon c'est le contraire. Nga nabangaka makambo, oui, j'évite, naevitaka, mais quand ça vient jusqu'à mon bout de nez là, ça déclenche, ondima te que c'est moi. Mais sinon Karine ekoya na bout du nez, nayebisi binoka, ok, merci, kasi merci, nayoki, kasi c'est bon. Aboyi na ye problème. Taka baya obundisa, toza na taxi, tovandi boye, baya obundisa yo Karine, yo yaya obundisa ngai to kobundisa nani mosusu, esi ozala mosusu. Donc azoboma boto bade bato bande bakoseka. Donc azoboya nde kaka nde babundisa. Donc tu vois, mais ngai neti elo bongo, yo obundisa na bout du nez, je te donne la coude, je descends, hein. Ah, donc moto ya moto aza na ndenge na ye, mais sinon c'est pas tout le monde nde base fâcher nyonso to. Mais sinon c'est une fille bien ovanda socialement, mais deux fois koloba na ye nde ebebisaka makambo na ye. Nayebisaki. Ndenge omonaka Karine oyo, oyebi peureuse, abangaka makambo, parce que biso tovanda mpe na Karine mwa baannée passé, eleki ba 7 ans, 8 ans, tomona Karine, toyebi ke Karine abanga makambo te, abanga plutôt makambo. Mais oyo omonaka Karine na TV na ndenge bokola, soki mo ovandi, esalaka ndenge? C'est la même personnage. Omoi Karine omona na TV na Karine onga na koli na ye moko, donc ye moko achange te. Karine na TV na Karine ya ndako yango moko, eza nango kuna différence te. Azalaka bongo, eza ndenge na ye. Ye nde aza wana kaka, nde alobaka wana ndenge alobaka. Esika Karine aza, bobandaka koseka mabe na ye. Nayebisaki koloba na yo, ça peut déborder e ebimisi yo mabe. Yango wana kaka mabe Karine. Mais sinon, à part koloba, peut-être heure moko adéborde à langage, à part ça, Karine, c'est une personne de bien. Ayebi ofana na baninga, ayebi kosomba likambo baninga. Tala, Karine akosomba likambo no oyo olali. Karine akosomba likambo no olali. Koloba Karine ke non, asali boye, asali vete boye, asali vete boye, akoza asali nde mabe, oui, mais aza mutu. Moto akozalaka na bolamu te. Motu nyonso azojuge Karine wana, peut-être ekuta atongaka makasi. Donc soit mpona okomi wana te, je peux pas aller. Voilà, tokomi kaka wana déjà mbala moko à propos ya bavoice oyo ezocircule na internet mpona image na yo, Yvette Kalombo. Karine banda kosola na ex na ye, Senti abimisi baaudio oyo tozomona lelo na bapage na biso to ya polémique. Ntango oyokaki voice? Ba sala yango eloko te, esalinga eloko te. Pourquoi? Parce que so naokaki lokola akende no mare chef, moto aloba ye bona ngai na kamwa. Ah, mare chef, comme c'est Karine, comme c'est Karine, esalinga eloko te, de un. De deux, mpo na nga alobi mabe soki alobaki yango na TV to na internet, azalaki kosola na mobali na ye oyo azalaki mobali na ye. Azalaki mobali, mais miso sikoyo ekomi na internet mpe batouche leader moko boye susu azopese na. Otuni nga ti nazo répondre. Soki batouche, soki moto atouche, eza Karine te, eza Senti. Nayeba te so azolinga asala promotion ya chocolat, soki aolinga asala promotion ya distance, toyembaka mpo azalaka mobali na biso, c'est normal. So ozolinga asala promotion ya distance, so osalinga promotion ya chocolat, na oyeba pe te so eloni esesi mamu nyonso wana. Parce que ntango azopublie yango, ayokaki yango, ayebi ke Ivete akozala na relation na ye, Tani akozala na relation na ye, Afiloko akozala na relation na ye, Wadol akozala na relation na ye. Mais au moins apublie yango. Ntango apublie yango sikoyo mpo afauche barelation na biso nyonso tu, mpo posani eza kaka ke non, Karine atika ye moko, aza na motu te. C'est impossible katika Karine ye moko, mpo Nzambe nde moto asala bato nyonso tu. Nzambe nde asimbaka mitema bato. Akokozala olobi nini, yo na omona te mobali moko boye bakanga mwasi na ye na bambanda, basala boye, basala boye, basalaka kaka mobali moko boye, fille ana akanga ye na basi, asala boye, yango fille aboyaka mobali oyo te, mais bazalaka kaka. Bato asala nyonso bakabola bango, mais bakabolaka bango te, bazalaka kaka. Makambo ya grave ya ndenge nyonso eleka, mais bazalaka kaka. Pourquoi? Parce que mitema moto asimbi yango Nzambe. Ata Bible ekomi, Nzambe asimba na motema ya roi. Ester ayaka troisième jour, azalaka même pas na nini na rendez-vous na roi, mais ayaka, akota Adasa, akota mpe alibera peuple juif. Mpona olobaki Nzambe moto asimba mitema, ekokende esika moko eza impossible, mais orendre yango possible. Pourquoi? Parce que Nzambe nde asimbi mitema. Ngai namoni kutu te eloko nini Senti akokabolaka na Karine wana, po ngai na Karine towela mwa oyo oyebi te. Ngai na Karine ka nde toyebi comprendre. Donc je vois pas que non vouloir Karine mpona kaka mobali na misi voice moko boye. Nga na omona nde mobali yango nde liboma ndambo. Excuse nga so nafingi ye, na insulte te, na rappele ka eza lokola qualification. Donc excuse nga, parce que depuis banda makambo na ye na Karine, depuis banda kofingana na TV, koloba makambo na bango, balobaka nanu bamoni elongi ya Ivete te. Ye ekoteli Karine na mambo ya bolingo ne nanu te. Tobangaka Karine, mabe eza wapi? Nandimi kasi mpo na moi bolobi yango mpe mingi. Ok, Karine nabangako, Karine akobetanga, Karine akobetanga. Nayebisa oyo yaya, nakoloba ndenge nini? Ngai nazobanga akobetanga. Non, c'est faux. Pourquoi bolingi soki neti asali likambo na yo, aloba ngo na TV? Est ce que j'ai besoin ya caméra mpona ogangela Karine? Est ce que j'ai besoin? Ngai nagangelaka Karine yake bato nde bautaka poto, batelemi, baosutuka, baotala ngai, baomonake Karine akokoloba na ngai te. Tozalaka bacopine, tozalaka bacopine mo ebele. Okende toloba na Karine, akokoloba na biso te. Karine ntango azalaka kotambola na Nene ya ata mikolo oyo, Nene ya mwa mobali na ye etu ki femme mariée ezozwa ye, mais ntango bazalaka kotambola na Nene ya Karine, ntango Nene ya bando oloba, Karine bando oloba Nene ya non, sikoyo amonela biso par rapport à quoi? Botuna Karine. Soki nanu Ivete aloba na ye te, to soki nanu Ivete agangela ye te, nkamombe. Moi je suis esika ne aza boye, na kobanga Karine mpona koloba ne Karine na mobali nanga te. Mobali nanga kutu, so likambo mosusu mpe boye, nakoloba ne ka Karine mpona koloba ne nabangi. No, wana eza oyo bato balobaka parce que bazalaka na posa ya eloko moko boye, baza na besoin ya tellement, bazalaka na besoin ka bato babebana. Yango wana baza na besoin eloko moko du genre que non, bofingana, bogange te. Karine, yo namoni olekisi eloko baozela. Réaction nango par rapport à voice wana surtout. Eloko bato bandozela yango wana. Bato mosusu batangami na bavoice wana. Eza important totanga bakombo na bango awa, mais omoni ke ayoki voice, bazotanga nkombo na ye, apeli na ndenge ya mabe. Biso mpe tokanisaki ke Ivete mpe, ntongo ayoka nkombo na ye, réaction nini ezala? Mama mike wana, tala, nauti oyo biso anga na Karine toyela mama ba 40 45. 40 45. Donc oyo ke taka nga na Karine tosi toswana de 7 heures du matin, so eti heure nini. Didie na biso, moto abimaka mabanga mpo abenga na Karine liboso lupangu. Lobi nango Karine aye na ye, aya na ye, Ivete aluka camarade na ngai, bata biso mibale babi boza na kindoki wana. Kutu or makambo ya internet wana, kutu toza tala idée teke tosalaka na internet. Donc tu vois, Karine soki alobaki yango mpa mobali na ye wana, ngai naomona ke abandi obeta lisolo, abandi obeta lisolo. Alobi na ye lokwa alingaka kobeta masolo, alingaka koloba, alobi na ye na mobali na ye. C'est l'homme qui est malin. Moi, nga nde naza na koen vouloir Karine te, mpo esi mpe natonga Karine, nasi mpe natonga ye na barelation na ngaki. A Karine, abebe te, a Karine asali boye, a Karine mpenza master wana boteyaki ete na bia toteye te nini, tikela na camarade na nga, atongi ye déjà arriva. Donc eza normal que aloba peut-être makambo ya bacamarade na ye mpo mobali na ye, parce que bamesanaki. Mais soki mobali nde abimisi yango, mobali nde aza malin, aza na eloko ayelaki, azalaki na prudence moko boye, azalaki kosalela yango déjà, ayebi ke eloko oyo nazosala oyo, un jour ekobarde. Sikoyo ntango abandi olinga bala Karine wana na libala, alinga asala nini? Donc alinga abotisa ediba na bwaki ye, mpo deya makambo ya boye, so oza na motema deya osala moto obima na ye boye, oza na mposa ke mosala na ebeba, oyebi ke asala epa wata, mais obimisa bamakambo moko boye mpo mosala na ebeba. Oyebi ke azala mpe na papa Hervé, bobimisa makambo moko boye mpo ye na papa Hervé babebana. Au moment oyebi ke papa Hervé nde aza homme de famille, père, homme marié, père de famille, homme marié, aza na mwasi na ye, aza na basemeki na ye, aza na babokilo na ye. Parce que ntango yo ozobimisa eloko ya bongo, ozolingaki papa Hervé azwa problème na ndako na ye, Ivete azwa problème na relation na ye, Afilora azwa problème na relation na ye, Wadol azwa problème na relation na ye, donc Tania Mabedi azwa problème na relation na ye. Donc yo olingi bato nyonso bazwa baproblème, babebana na barelation na bango, mpo na yo okoti mai na motu, okrake na yo, mpo ndenge mwasi aboyi yo, okrake na yo. Ale, okoma okotisa bato na babêtises na yo. Non, aza ex ya liboso ya Karine te. Ese bino si bomona ba ex ya Karine baleka na TV, babanda koloba n'importe quoi? Kutu Karine te, natie na makambo ya Karine à part, parce que bafille amoureuse na ye nakotaka te. Yo nanu nde oza na ex te. Et c'est ex oyo si aleka na TV, babanda koloba n'importe quoi? Moi, j'ai pas des ex. Ex faut aleka na TV, babanda koloba n'importe quoi? Ex neti ex na nga kutu, so oleki, obanda koloba n'importe quoi. Yo moko oyebi ke bakolanda na baoyo te, baokipe yo te. Ti azo ake kosala makambo bongo mpona Karine, parce que ayebi ke c'est Karine mokonzi, parce que ayebi ke c'est Karine, yango asali bongo. Mpo so ezalaki motu mosusu, alingi asala yango te. Azala nde na basi te, basi nyonso oyo azala na bango avant Karine, apublie bango te. Tu vois ke eza bomwana, eza bomwana. Yo camarade ya Karine Senti, totanga nkombo na ye Senti, ntango oyaka Kinshasa, bobanda kozala na ye bisika banda kova, kasi aza mobali ya camarade. Donc yo banda okutana nete aza ex ya camarade, banda okutana. Ngai na ye topesanaka bonjour, bonjour epa mwa bedi esini. Place pa banda ovanda? Nayebi te. Place banda ovanda, banda otikala okende? Nayebi te, naloba te veti Karine. Ngai na osi tokende pa Senti, nayebi te, nayebi makambo na ye na Senti te, vie amoureuse na ye na Senti ndenge banda. Ngai ba ex ya Karine oyo ngai asola na bango eza Manu Mwendo, eza na Jean Marc Abunda, nde bato ngai asola na bango. 520 giga nde bato nasola na bango, bango mibale esili. Sola na bango mpe: ah, bonjour, ça va? Oui, ça va. Ivete, ça va, ça va, c'est tout. Mais sikoyo na baréaction ya ex ya Karine wana, mpo na yo otrouve wana nde? Enfantin, c'est enfantin, c'est manque de la maturité et un manque, eza immaturité tout court, eza vraiment immaturité. Mpo nga na omona teke na boya na mobali mo boye abanda kopublier biloko na nga, abanda kopublier baconversation na biso. Soki Karine abetelaki ye lisolo, c'est parce que c'est son homme, c'est normal. Ah, bah, nde balingi, tu vois, c'est parce que bazalaki na relation, c'est normal. Balinga bakoma ntina point kobalana. Karine parle avec sa mère na présence na nga. Karine abengana na mama ya bango, basola na mama ya bango, c'est normal que non. Soki bake azalaki na masolo akobeta ou soit azalaki na abeta na mobali na ye, c'est normal. Mais soki kakosi ou soit alobi vérité, eyebi kaka ye moko. Mais pourquoi mobali na obimisa yango? Mpo na nini? Mpo anuire kaka bato, mpo anuire barelation bato, c'est ça son objectif. Apanza Karine na bato nyonso. Ata kopanza Karine na bato nyonso, après anuire barelation na biso, parce que là on a des problèmes dans nos relations, tu crois quoi? Mobali na nga avandi bo, ayoki ke non, mwasi na ye balobi ke non, abima na papa Hervé, abete nga maboko, asepeli, asepeli na nga. Ah non, mais écoute, aotala nde bazofinga nga na internet wana, asepeli na nga, abete nga maboko. Ah non, ma femme, tu as fait un bon boulot. Non, mais c'est mon homme, c'est aussi un homme. Aolinga perdre ki mobali na ye te, tu vois, aolinga perdre ki mobali na ye te. Akozalaka ben non, qu'est-ce qui se passe là-bas? Regarde, regarde un peu ce qui se passe, dis-moi c'est quoi, tu vois. Heureusement que nazala na nga fille ya cachotière te. Nazala makambo na ngai nyonso, je dis à mon homme. Nga so nalingai na motu seka, je lui dis tout mon passé. Donc tu vois, motu nyonso wana passé na moi, je m'en fous. Moi, je m'en fous. Bafinganga, baloba, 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 je m'en fous. Moto nyonso wana passé na ye, puis c'est pas n'importe qui, hein, c'est quand même une star, je m'en fous. C'est pas un pousse-poussière quand même. Ah bah oui, hein, c'est pas un pousse-poussière. Voilà, réaction na o Yvette Kalombo, ex ya Karine Mokonzi, atoleka à part bavoice, kolekaka na batv, kosalaka baémission, kolobaka, kotangaka toujours nkombo ya Karine. Ezozala vertige ya séparation moto oyosala ebongo to explique biso no. So eza vertige ya bolingo, se ekomi obsession. Mpo mobali alingi mwasi na ye na ndenge ya solo, na bolingo ya solo, aolinga mabe eyela ye te. Nalinga nzembo moko ya Gibson bayembaka kuna epai okei: nabonzeli yo bonne continuité d'amour, mais sois prudente, na kolinga te nayoka yo na nsango ya mabe, Yvette Kalombo, mpo naza na nguya te nalongola mabe ekoma bolamu. Donc mutu oyo alingi mutu na ndenge ya solo akolinga te siko ke ayoka sango mabe te, ayoka quand même sango no malamu. Mutu alingi mutu akolinga abeba te, apourrir te, akweya te. Akolinga azala toujours na ye bien, azala bien ata baza ensemble te, aza bien. Nga nabengaka Karine, nga ntango na batindeli ngaka biloko, mutu ya liboso nabengaka eza Karine. Karine m'a dit ceci: Yvette, nayebisaki ye toboyani, oui, mais nakosala lelo promotion ya banzembo no ya makambo no nyonso tu. Abi toboyana depuis kala, mais ntango nalobi yango na émission nde epesi bavertige ya makambo nyonso omosala wana. Karine aexpliquer nga yango na détail te. Ayebisi nga, abengi Santi, ayebisi eke toboyana parce que y avait tellement makambo ezalaki ebele. Sese ayebisi, en tout cas nakoka na ngai lisusu te, toboyana. Santi azwaki yango lokola blague. Après nde ntango amoni ke Karine alobi yango na TV, nde akomisi yango sikoyo, amoni yango sikoyo ekomi sérieux. Ah bah écoute, tu as dit ça à la télé et tout et tout. Et bien sûr, j'ai dit ça à la télé parce que ça, je t'avais dit depuis longtemps qu'on n'est plus ensemble. Abi d'ailleurs kutu bando osala na biso bazuwa te, so kutu balingi basala na biso mwa baseke te, ça va, nabosanaki tosala na bazuwa te, tu vois. Peut-être amonaki yango ke koboya na moko boye, bakozongana après et tout. Ntango amoni ke Karine alobi yango na TV, nde peut-être amoni yango ke eza sous blague te. Mais sinon moi, je m'en fous na makambo na bango, parce que wana eza makambo na bango mibale, taka bango mibale bakoki mpe kozongana na lelo, je m'en fous. Moi, mon problème, c'est que pourquoi kozwa bavie privée bato koetala yango? Moi, j'ai ma vie privée et je suis pas le genre de personne oyo etala la vie privée na ye, je suis désolé. Soki Karine, style na ye eza koetala vie privée na ye, soki boyaka na vie na ye mpo boyebana, bayeba bakombo na bino, so nde nini bo bosala yango na ndenge malamu, na ndenge malembe. Tala omoi makambo Senti osala, Jean Marc osala yango te. Senti, excuse ngai, Jean Marc osala yango te, mpo Jean Marc esi ayebani ada 520 giga, comprendre? Osala yo somo yo ntango nani 520 giga boya na Karine, yo mona ede 520 giga leki atindi baaudio, ata azalaki nango te. Yo sanga 520 giga nde bazalaki na Karine wana, azalaki na baaudio ya Karine te, azalaki na bafoto ya Karine te, azalaki na eloko ya Karine te, azalaki nango. Mais pourquoi publiaki yango te? Parce que aza na maturité. Donc eza nde eza nango kaka pareil. Or Motema na biso, faut toyoka yango na ebandeli. Oyebi, eloko nyonso, motema ezalaka kilo na départ, esukaka mabe. Je me rappelle, Karine azalaka kilo ya olinga senti. Atuni nga bi: "Tala ye nani, omoni ye ndeni?" Natali ye na namoni na ngai normal, eh. Ayaka oloba te, nabi namoni na ngai normal, nabi namoni na ngai normal. En tout cas, nayebi te. Mobali nde moko boye, ex nde moko boye, ayaka mpe kaka bakimia. Bona yebisi oyo bakimia oyo ya baa mabe. Après toyaki omona oyo tomonaki na bainternet, akomi na bal'autre là, tout ça là, tout ça là. Nabi na ye, na bi omoni elo na obeno. Mais santi mpe nazwaki temps ya kotala na liso ya nsima te, mais natala na ngai ka normal, normal. Namona santi une fois. So nga kuna nazala te ke oso nayebi kaka oza mobali no na ndako na oya te. Soyebi kaka ke no nabengi ata: "Allo Karine, oza nani?" Obandika na santi: "Ok, na oya te." So abenga ata: "Allo Ivete, oza piango? Nazolo na ndako, ça va? Oza nani?" Soko abinaka kaka: "Naza na senti, ça va, nazoya." Nakoya te. Donc mobali ya Karine oyo na affronta mpe boye, navanda na ye, tolia, tomela manu sili. Donc le reste, nazala na bango kutu bapire te. Donc tu vois, c'est un peu ça. Voilà, merci Yvette Kalombo. Tokende maleme maleme na suka émission na biso. Olobi makambo eza vraiment très important, parce que bato mosusu banda kozela réaction oyo te, banda kozela mosusu: "Yo Karine, yo osali boye, ezela nga mpe nakobimisa ya yo bani bani bani." Mais au répondre sagement, au faire voir bato ke Karine, c'est ta copine malgré tout. Bato balobaka ke bobangaka ye, bobangaka koloba mabe na ye, mais jour ekoyinda mabe nde bolobaka. Mais na minute oyo, bato bacomprendre yo ke Nalobi mabe na ye te, nalobi mabe na ye, nalobi n'exagère pas koloba, mpo ntango ozolekisa koloba, ezonuire yo. C'est ce que je dis. Non, eza mabe, non, faut nalobaka nini? Yo zela obola. Voilà, voilà, merci Yvette. Message moko na Karine par rapport à makambo nyonso circuler, parce que ezaka yo moko te oza attaqué na bavoice: Tania Mabedi, Gloria Olangi, Jael Show, Héritier Watanabe, Papa Hervé. Donc bato ebele baza vraiment cité na bavoice wana. C'est normal, ye banda solonga yeba ete ke mobali nako enregistre yango. Mais le mosusu na minute ozolanda, oza choqué, akosala semblant peut-être na télé, alakisa bato ke eza nango kaka vie ya bastar, kaka ndenge alobaka, eza kaka choc moto esala ye asala abimisa babiloko wana. Mais na kati na ye, ye moso avandi, peut-être azochoqué. Message moko mpona ye kosala. Message moko mpona Karine. Karine, pardon, il faut koyeba kobatela relation, c'est important. Oza na facilité ya relation, mais pardon, oza na facilité ya relation, mais tu as un problème ya conservation ya barelation na yo. Il faut koyeba kobatela relation. Relation, c'est important. Babizanga mbongo, ozala na bato, relation eza vraiment important. Oza vraiment na barelation na yo, mais le problème avec toi, tu as un problème de conservation. Donc faut bien conserver tes relations. Mpona Papa Hervé na Héritier, moi je veux dire pardon, pardon de sa part. Azaka mwana, peut-être bando oloba wana mobali na ye kokomisaka lisolo elengi, makambo nyonso taloba ye, peut-être ezalaki bongo. Donc akoloba na ye, mais Papa Hervé, limbisa Karine mpo na nga. Wata Goga, tu sais quand même kota aka mabe te. Tala mpe bolamu na basacrifice oyo mpe Karine asaleli yo. Donc nasengeli ye pardon. Mais pour toi Karine, il faut savoir garder ta langue et puis conserver tes relations, parce que c'est important dans la vie. On a un lendemain qu'on doit préserver. Toza na lobi oyo faut tobatela malamu. Tozala na bana, ngai naza na bana, yo mpo ozala na bana. Donc toza bamama oyo faut to préserver baéducation ya bana na biso, il faut to garder badignité na biso. Donc évite ya kosala mosusu, évite de faire confiance à n'importe qui. Tu as un problème, je vois, tu auras vraiment un grand problème, surtout côté mariage, parce que là, tu sais plus qui vient na ndenga solo, na na ndenga lokuta, parce que je t'aime nyonso ezalaka je t'aime. Mobali kaka nde ayebaka je t'aime na ye so eza asakana na yo to je t'aime vraiment ya bolingo ya solo. Mobali, ouais, protéger ba relation non, parce que on ne sait pas ce que l'avenir nous réserve. Donc à toi Karine, protège tes relations, je le dis et je le répète. Protège tes relations, bomba barelation na malamu. Je sais, c'est pas facile. Okoma vraiment na problème, oui, pourquoi pas. Okoma vraiment na problème, je vois oza vraiment na problème makasi ya ko yeba nani azolingo na ndenge ya solo, nani azolingo na ndenge ya lokuta, parce que na mikolo yango mpe nakoyebi biso bon, tika bajeune garçon koma nao na mikolo, mais mikolo ya buzoba mpe bazalaka. Bajeune garçon mosusu mpo mona aza mature neti le jeune nègre marron qui assure Benji Saedi Kitima, aza mwa moke na âge mais azalaka mature neti Aimé Bidosha Autoroute, hein, azala ne mwana moke na âge, mais so osola ne, tu sens la maturité. Omoni bato biso akozala ne aza jeune garçon, mais maturité ekuba. Bafabrice Mulele, un homme au cœur d'une femme. Donc tu vois, baza ebele, baza ebele, basiam lex baza ebele. Donc tu vois, eza na bato mosusu aza ne mwa moke, aza ne mokolo te, mais aza na maturité ya mikolo. Donc nayebi te si je peux te dire ke okóma na mikolo, mais mpo na ngai dose no mambo ya bajeune garçon, taille basse, tout ça là, swag, tout ça là, tout ceci, on dirait bazo apporter yo kaka déception. Mais kana mpe mwa mokolo, hein, mwa mokolo tour oyo, mais kana mpe mwa mokolo, totala qu'est-ce que ça peut nous apporter. Mais sinon kosisa mpe confiance nyonso tout te, parce que na kosisa confiance nyonso oki mpe kofaire passer prince charmant ya vie na yo. Omoni mpona oyo ekomeli yo, sûrement ezala vraiment na problème na futur opesa lisusu mobali moko aye vers yo confiance. Mais sinon, faut faire très attention na mibali. Omoni ke bazoyela profit moko boye epa na yo. Linga sikoyo, alinga sikoyo mobali moko boye, il a pas besoin de promotion, alingaka kutu mpe libanga te, alingaka TV te. Pour moi, je préfère ça, motu moko boye akolinga vraiment ya solo. Donc éviter non mpe bato oyo nano azoye vers yo mpona profit moko boye, mpona compétence na yo, mpona ndenge ozalaka battante, mpo ndenge obundela ye et tout ça. Éviter nanu mwa bagarçon bongo mikolo, parce que avec tout ce qui s'est passé, je sais pas si nalobi mabe to nalobi malamu mpona senti. Donc je suis désolé, mais moi je vois la vie de ma copine, na olinga te akwea le lendemain, na olinga azala bien, na olinga te baseke elobi, parce que so baseki, baseka biso nyonso. So azangi lelo, baseka biso nyonso. So azangi na ba 100 $, ata bacamarade, ata kutu boye, tu vois. Na olinga azala toujours nango, tozala biso nyonso bien, tozala biso nyonso top, mpo banguna bazwa espace te. Mpona senti oyo azosala, azosalir image ya Karine Mokonzi, surtout na média, na minute oyo, koloba na ye? Karine Mokonzi mpe asalisa baimage ya bato te, ya mpe asalisa baimage ya bato. Babi tout se paye ici bas, mais biso nde topaye eloko oyo tofuti te, tu vois. Toloni te, mais topaye. Pourquoi? Parce que toza pembeni ya Karine, yango topaye yango. Donc c'est enfantin. Yango nauti oloba, santi kola kola, za mwa mokolo. Nayebi kutu mbula nauta koloba wana, babi nayebi mbula akata mandefu na liboso te. Donc akata mandefu na liboso kala, esi ekubi, donc akoli da makasi. Oza da na bana, oza na mwasi mpe, mipesa respect, kola. So olingi opublie bamessage ya yo na ex na yo, na opréféré opublie baoyo eza na bakombo ya bato te, mais oyo eza na bakombo na biso, vraiment, naza wana au nom de tout le monde, au nom de tout le monde oyo otanga bakombo na bango, surtout Tania Mabedi. S'il te plaît, éviter bakombo na biso na babêtise na yo, parce que eza bêtise. Éviter bakombo na biso na bêtise na yo, parce que nous, on a des vies privées à préserver, on a des relations sérieuses à préserver, parce que santi okoka ta kolesa nani Karine te, donc okoka mpe kolesa nga te, okoka kolesa Mabedi te, okoka kolesa Filora te, okoka kolesa Badole te. So biso nyonso barelation na biso ebebi, tobi totalela yo senti, okoka kolesa biso te, parce que d'ailleurs kutu yo mo bandi olobaki Karine asalela yo passeport. Donc so passeport à 300 $, yo mo okoki omisalela te, Karine osalela yo. Donc ndako ya Karine yaka 500 $, ofuta yango te. Excuse nga, naloba nyonso oyo na oleze yo, limbisa nga, nalinga kovexe mibali te, mais je suis désolé, omérite yango, yango nalobi na yo. Merci. Merci, Yvette Kalomo. Tokomi vraiment na suka ya émission na biso. Message na vraiment ezalaki importante, baréaction na yo mpe ezalaki bien par rapport à oyo bandeko mosusu banda kos'attendre mpona yo. Message mona bafan nyonso balingaka yo, balandi yo à cœur ouverte, parce que olobi wana motema na yo. Mingi banda ozelaka Yvette Lems akodémarrer Karine na ndenge ya mabe mpe oyinda bacaméra oyo ebandi oye ebele, Yvette, Karine, Karine, okepa Karine, mais osololi yango na kimokolo, olakisi vraiment Karine aza camarade na yo. Merci. Message moko na bafan na yo, surtout balandako mpe na Bistar. Oui, merci na bainternaute nyonso ya epai na bino. Merci na bainternaute nyonso ya www.bistar.télévision. Donc désormais Yvette na koma déjà na bistar.télévision mpo bato ebele mo batuna nga: "Okenda wapi, okenda wapi?" Na koma na www.bistar.télévision chez Beni Samba Cable Mère, la star en Jésus Christ. Mpona bafani na nga nyonso, nalingaka bino mingi. Na baoyo bon, baoyo eshokaki bango, eshoke bango te. Lingai eshoke bango plus so ezalaki mwa mwasi, mais lokola eza mobali na mwasi, naomona eloko eshokele bango te. Aza mobali na mwasi, aza mpe mwana moke te, aza mokolo na mwana moke mpa na ye. Donc naomona eloko eshoke wana te. Namoni kutu eloko eshoke te wana mpena. Naza désolé soki mpena wana eshoke bango. En tout cas, je suis désolé soki neti bamisu baloba na ngai: "Yvette mpe nde toyebaki yo sérieuse boye na boye." Ok, bana ye o nakanisi kutu baloba: "Yvette nde toyebaki yo mpena vierge mpena boye." Ok, bana ye. Or je suis pas vierge, j'ai un fils, j'ai ma vie, j'ai mon passé. Donc aza mobali, naza mwasi. Quelque soit ndenge nyonso bakoloba ne, quelque soit nyonso baofinge, mpe na nini, aza star, aza moto, aza star, aza na ndenge na ye, aganya vie na ye, aza na mwasi na ye na bana na ye, ana mwasi na ye ya kitoko, aza na bana na ye ya kitoko. Donc namoni esika baofingela ye te. Je suis désolé, c'est mon passé, etikali na passé. Donc je n'ai rien à voir avec lui parce que j'ai mon présent, j'ai mon homme que j'aime beaucoup. Donc naza na nga kutu te kuna kutu keno nakeyoka zuwa ya mutu moko boye, peut-être il y a 6 ans ou 7 ans passés. Je suis désolé. Donc tu vois, c'est même avant l'internet, tu vois, eza na mwa kala, même avant internet. Abeti lisolo na camarade ne, c'est normal akoyeba passé na nga, akobeta mpe lisolo, abeteli mobali na ye, abeteli so ezalaki camarade, kabeteli ye camarade, abeteli yango na internet. Na ngai nasilikele makasi, na ngai natomboka mpo nalingaka makambo na nga bato bayeba te, nalingaka makambo obimisa vie privée na nga te. Mais sinon lokola abeteli ye mobali na ye, ça passe. Azalaki mobali na ye na ntango wana, abeteli moto ya nzela teke: "Papa e yaka, oyebi e Yvette kutu boye." Non, abeteli moto bazalaki ne na intimité, moto oyo bazalaki ne na intimité nde azalaki mayele te. Yango azwi, apublier yango. Aexcuse nga so nafingi ye, mais naqualifier ye kaka. Donc moto oyo publier yango, ye nde nakoen vouloir Karine te, mpo Karine ntango ayebisaki yango, ayebisaki teke publier. Donc tu vois, je suis désolé. Na bafani na nga nyonso tu, nalingaka bino. Na bao mpe balingaka nga te, nga alingaka bino. Na bao bakommentaka mabe na malamu, nalingi bino toujours, mpo bino fo bozala kaka mpo biso tozala. Oyo azokommente mabe, c'est parce que atalaki, ntango atali wana déjà baseli yo mbongo. Donc merci na bino nyonso bafani na nga, merci na bafani nyonso ya Bistar, merci na double Rolex Honor, Bob Kuba, double Rolex Honor 6600 volts, Kalbina courant elengisaka toujours okoti okufi. Merci nayebisa Bob Kuba, double Rolex Kabina courant 6600 volts, okoti okufi, mon vieux, à 3h40 batika ye. Aimé Bidoche, autoroute Jojongo Ndaimen, prêtre ya monastère taille avantageux, assis à Molex Aigle Noir, sans oublier mon frère chéri, hein, Fabrice Moulele, un homme au cœur d'une femme. Baobi mikolo to wana Black Panther, Black Panther ye moko, le jeune nègre maroc qui assure Banji Saidi Kitima, batika o quoi. Ah, moninga aka cheval abso d'Afrique Pato, voilà, merci beaucoup. Jeanne Pato Blanchard, ba gros bisous na ba gros bisous na Iso Mobali, le véritable Mobali. Voilà, merci. Là, c'était Yvette Kalombo. Merci na bino nyonso bozwi libaku ya kolanda biso CL News TV. Biso bosepe na bilili opesa. Merci na Oze Mulopo, moto azalaki nsima caméra, Gola Mayela, équipe ya CL News. Merci na bino. Merci à Papi Nzola Meso, propriété privée. Merci à Getty Atar, mwasi Nzambe, sans oublier Rose Mutema. Atar mwasi Njakomba. Balobi Rose Pink, babi yaya moto. Pink. Ouais. Yo mwasi ya mokuse nde makambo. Babi mwasi ya mokuse nde makambo ya motema Rose, bisiko ozali. Merci na yo. Merci à Arol, merci à Chimène Kiala Gis Ngoy Mosa pe, merci.